Affaire euh, ya ndeko na biso oyo azalaki directeur na orchestre na bino mhm. Vasco Mabiala mhm. lelo se retrouve na prison ya Makala mais ngai nayoki ke non moto akangisi ye eza kaka ancien collègue na ye mpe directeur Blaise Polo moto akangisi est ce que makambo te eza ya solo te déjà moto makambo wana te ah. DG Polo moto makambo wana te bafan kaka nde bakozwa justice to mpe na bafan bato mosusu na baparke wana nde balingaka jésus de voilà ntango ozodénigre atali image yango ya mpe kobwila yo eza mpe ya sikoyo ferre bakangisi oyo eza eza baclip na ye kote mwa précision parce que bato bakatoka kino ferre moto akangisikamwana nakangisi ye bozoyeba te esikoke mutu donc makambo na ye donc c'est ça hmm. makambo na ye kaka donc nayebi te nde tokokendela bino na bandenge wana epo tie mwa tube bualu otiaka bavocal kuna biso toza toyembi te eza album ya prise album ya jésus de nuance biso toyembi na dynastie na dynastie na dynastie ah. boyoka ba c'est toi mon oreiller qui me soutient mm. dans les jours de mes sentiments mm -hmm. Zungu Blanco monument Yvon Foukou mm. un vrai couple c'est comme Tom et Jerry Papi Kachunga on se taquine on se bat dans Clément Sikila Dédé Armani Suisse au final on ne peut pas vivre l'un sans l'autre Papi Sapo chef de ville Papa Nevane na Elton Lasconi Mbunza wana vocal kaka au vocal eh, na nzembo nani wana eza na nzembo toyembi shiko mabele mami aha les grands opérateurs économiques eloko nini batio na motema mpo lelo koma boye ngai ne quitte jamais celui que tu aimes pour celui qui te plaît mon amour motema na ngai ezo reproche nga nanu nasepeli te gi bokopolo ya denis kotisanga ntina ya destination ya elengi nayoka bien héritier mokubara e ngai mm. ngungi ayembaka na ye bien melodi na ye mato eyina ye lila pika rami mayumbu Jerry Mbala. sikoyo lokola omona bongo elomo mpe fona tuno ye mosusu euh, bato bayebaka te bacomprendre nde bato mosusu bapesama baekoke ah. nicodème mpe ayaka animateur après akoma chanteur eza ya solo eza ya solo nicodème anobwaka pa papi chimanga na na nini na kauka nayebi na oh. kri anobwaka krini elembo rembo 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 kri babwaka na equaliser oh na jet set ozo kokipe poste ni nazaka ayant droit oh ayant droit ayant droit kaka donc doyen ya bato tout okay. premier musicien bandeko boyebaka bon eza nango publicité te eza mpe wela te mm. histoire bakosaka yango te naza première motu nayaka orchestre wana mm -hmm. donc eh, baninga tu baya bakutaka ngai nayebi ndenge motu to aya omona bango ngani tozwaki boye ye ayaki atalaku akomaki chanteur ye mm. ayaki boye namonaka na baketch tout bato nde bayaka na ekwali balobwaka ekwali abwaka likolo ya bete babetaka deuxième fois oh. nde ntango aye mouvement mm. nga na recruté comme, comme animateur voilà ntango presa ye toke na palais dekoli yaka na musicien na mi bato musicien na beau vent mm. ye nani yo te chanteur ye bon ye animateur mm. tokota na tokoti to bando oyemba tondo oyemba ba yo bwaka na tobwaka cri mm. tembre nayoka nde seda eh, ya mado eh. batembre na bango yango wana ah. nde ntango abwaka oh, presa bita yo oza bien boye animateur ya esimba ah. te mais kana vocal ya jdt adebrie ah, te de gaulle botikeli bavocal ya jdt ok concert abanda premier concert ayemba Ah. Tu le dis sans polémique, hein Sans polémique. Ah, pour commenter que. Hmm. eloko mwa ayembaka ya babongo na concert ya bandal mhm. eloko ya liboso donc koyemba ni mpe liboso na vie Congo Victoria TV ya biso moko eh, tolanda tozuwa ba news eh. Congo Victoria TV ya JB Kumalota le boss tolanda tozuwa ba news eh. Bana poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde. Congo Victoria TV ya biso moko ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur. Check. Votre fidélité nous rassure, très chers téléspectateurs. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Nous, c'est Congo Victoria, travaille votre émission Micro Libre avec la vôtre. Jemima Ibé, les gros bébés de la presse congolaise. Appelez-moi la fille qui dérange la giga. Toujours, Moussala, vous savez très, très, très bien que euh, bah, Actualité musicale, les amours ebele, ba polémique, par-ci par-là, tout cela. Lelo avec l'artiste Mati Degol, artiste ya deuxième voix, et pas il y a Ferre Gola la Jet Set, ayembaka bien, boyebiye, aza sur présenté te. Lelo toko soigner par rapport à actualité ya orchestre na bango et puis carrière né ya musala na makambo ebele bezo leka sur leader na bango Ferre Gola. Je dis merci beaucoup à Guisolo derrière la caméra aussi, merci beaucoup à le prof na montage ndenge azolambela nga image oyo kitoko, hein? Salutation à mon boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, le boss très très charismatique. Et aussi merci à mon vieux, hein, David Olito, doux de caractère, vieux Koti, hein? Donc on a François là. Et puis merci beaucoup na Ado Senga, maître Sengi depuis la Suisse, boza ebele bolinga jema Adlisha moto, maître P Bazibé na Londres. Et aussi merci beaucoup, hein, balobi na FM depuis Paris, maman Belgique le ya 2, maman Béa Banzutu na Belgique, bato tout bolinga jema ebele. Toza na Mati de Golf, fungola nga na invité to meka pe kosola, maman Belgique 4 depuis la Belgique, bato nyonso bolingaka biso. Voilà, donc l'artiste Mati de Golf, bonjour, hein. Bonjour Jemima. Aha, boni santé? Santé na nga eza très bien. Donc tolamuki bien malgré bamoi, mais tozotambola kaka, Nzambe azosunga na bamakolo, bamoi makasi. Totoka nzungu blanco mpe banda alobaki mpe mutuka yango ti lelo ezokoma te, donc naozela kaka. Ebongo yo bien, bongo santé Ferre Gola, parce que toyebi ke aza libanda mboka. Jésus de Nyonso na Guadeloupe, azosala, azocontinue baséance ya baclip na ye, mais déjà longwe, azozonga déjà France lelo. Donc lobi tokozala nde na Kine. Ouais, lobi tokozala nde na Kine déjà po to préparer, tozo préparer voyage à Côte d'Ivoire. Au plus tard les 5, les 6, les 7, faut tolongwa Kine. Mais les 7 bolongwa Kine, mais ozwi mpe temps mingi ya kovanda sa kosala boulot. Toyebi ke mosala mino esenga mpe mwa pratique. Voilà, trop. Pratique, mais oyo eza déjà grand mouvement. Toyebi bato tocible mpona bazala na voyage, bazala na concert, po ya Mado déjà aza na bacoré, Evaris aza na bacoré, si ya baFerre aza na bacoré, Ilus aza na bacoré, De Gaulle aza na structure nyonso, Ferrari, fils à métio, la guide digital, bato wana barise, toza deja na tactique. Donc tobete concert, tobete na même ligne awa autour ya piscine, torépéta ete. Mais concert mpe babi ondeye comme si mwa baraté mpe ezalaki mwa bason. Tobeta concert ya bongo te. Banda bo banda. Banda tobanda selonga. Omoni même lingo topréparaki spectacle, makambo te, tobete na kati ya salle, mais oyo tobetaki, topréparaki te nde mama na concert. Comprendre, musique eza nango, oui, il faut se préparer, mais automatisme mpe ezaka mpo toyembi trop. Soki nde tosalaki mambo ya sika, là c'est autre chose. Mambo ya sika, faut tobunga coré, coré wana ekocompliquer biso. Mais makambo ya kala, toa nango déjà na sang. Bosaka mba moko. Donc musicien mpe na parler, faut travaillaka ti yo mo, faut chauffaka voix po ntango okutana mama oyemba, okutana oyemba. Akasi mpo nde toze awa, soki yo répétaki te na koyemba, so bando cracha, bato baotala lelo ta mosusu première fois tala o amona oyo ozocrache elei na batv bo. Ah, mais jo ndeni ya oloba teke nde yo oyembaka bien, abakaki jo wana faux chanteur, do ya tikalaka na image akutaka oyo ozalaki faible jour wana toleka na TV. Ebi lo moto oloba oyo olobi mpona voyage ya Côte d'Ivoire, tokosélectionne donc tona yo na kati na Jet Set, ozokooccupe poste ni? Nazaka ayant droit. Oh, ayant droit. Ayant droit kaka, donc doyen ya bato tout. Premier musicien, bandeko boyebaka, bon, eza nango publicité te, eza mpe owela te, histoire bakosa yango te. Naza première motu nayaka orchestre wana, donc baninga tu baya bakutaka nga, nayebi ndenge motu to aya. Omona bango. Ngani tozwaki boye, ye ayaki atalaku, akomaki chanteur, ye ayaki boye, namonaka na baketch tu bato nde bayaka nanga, namonaka mpena donc eza nango. Sikoyo lokola omona bongo, elomo mpe fona tuno ye mosusu, bato bayebaka te, bacomprendre nde bato mosusu bapesama baekoke Nicodème mpe ayaka animateur, après akoma chanteur, eza ya solo? Eza ya solo. Nicodème anobwaka pa papi Chimanga na nini na Kauka, nayebi na cri anobwaka. Crini. Lembo rembo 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 cri babwaka na équaliser. Oh. Ekwali. Ekwali ko. Balobwaka ekwali, abwaka likolo ya bete, babetaka deuxième fois. Nde ntango aye mouvement, nga na recruté comme animateur. Ntango presa ye, toke na palais dekoli, yaka na musicien na mi bato, musicien na beau vent. Ye nani oyo te chanteur, ye bon, ye animateur. Tokota na tokoti, to bando oyemba, tondo oyemba, ba yo bwaka na tobwaka cri tembre, nayoka nde seda. Eh, ya mado eh. Batimbre na bango yango wana. Ah. Nde ntango abwaka, oh, prés habita yo oza bien boye, animateur ya boye. Esimba te. Mais kana vocal ya JDT adébrie te, De Gaulle, botikeli bavocal ya JDT. Ok. Le concert abanda, le premier concert ayemba. Ah. Tu le dis sans polémique, hein? Sans polémique. Ah, po ekoma te que Bongo na nga Nicodème. Eloko mwa ayembaka ya babongo na concert ya Bandal, eloko ya liboso do koyemba ni mpe ya liboso na vie. Et puis ti tokóma mpe asala effort na ye po akomi lelo quoi. Donc c'est ça. Mathilde de Gaulle est en droit. Vibration na kuna azalaki ancien. Te, vibration nga biso tozwi, biso toyambi bavibration. Mais oui, abenga ancien nde. Na les marquis des beaux garçons, vibration azalaki te. Tozalaki ngai, Envie Maonès, Géri Pentagone, Belinda, Papi Solo, Mosikasika. Bakomo na otanga lelo, tazalaka nga na Guine Sesele epai ayaka Cléjo Shweb Sesele, ye mpe azalaka na les marquis. Ngai, Guy Digital, Géri Pentagone, Envie Mayonnaise, Belinda, tozalaki bongo na bala Jérémia Bentrombangala, baki na mwa nsima balilala. Mais bato natangi nde baki bapilier na les marquis de beaux garçons avant Jésus de Nuance akota Quartier Latin. Na nsima toyaki na Papi Solo, toyaki na Kojak comme soliste, Mosikasika, Dede Likompa comme baaccompagnateur, basis toyaki na Riki Bas, drum toyaki na 2 ans aa na Rwanda, animation toyaki na Champagne na Mwenze Congo. Wana bato no travaille na DVD mwana na Quartier Latin. Akenda poto, voilà, bato toalaki na bango bango wana. Ntango mpe akoti Quartier Latin nde sikoyo omoni bato, omona mona bamosamaria, bamwana Congo, omoni batuareg, mushakalege, banicodème, bavibration, balikinga, bashikito. Bayeloka na ndenge ya nsima. Wana siko nde De Gaulle moto asali orchestre ya bayaya wana. Osali orchestre na oui. Pas faire rigole, yo osali orchestre? Oui, oh, mais ngam na recruter kiti près ezalaki na poto. Tozosolola polémique te. Te, polémique te. Donc moto ayembi, yoki obia, c'est bon leka bon, c'est bon leka. C'est moi. Ok. Ah ouais, c'est moi première fois nasala makambo ya bongo epe esimba. Et puis orchestre yango ebima meilleur orchestre. Donc tant torecrute bayaya, après aye De Gaulle yaka na bango na palais, toye na bango na palais, ye nani chanteur leka kuna, ye nani bon toando oyemba, c'est bon. Po yaki deux personnes bando recruter ve na so Chris Ibanga, bando recruter na Lemba, azwa bato badakumuda kuna, bacréer babokambili Chesco. Ntango siko prese aye aintéresser makambo nga nasali par rapport à Chris Ibanga, nde tokende na directive na ngai, toando recruter te na dime fois pas ve na biso jipo nienzi. Mais lelo toza na baplace, tokóma, toyaka bamama Rosita, bamétropole, lelo 1 2 3. Voilà, donc maman Belgique 4 wana ezali kaka moi tomeka mpe kozongisa bato bacomprendre qui est Mathilde de Gaulle, artiste oyo nayambi bino lelo, bocomprendre savoir faire ni abanda wapi, aume mpe na mosala oyo. Mathilde, mpe toza mwa mai na monoko, bayoka mpe mwa basavoir na yo, bacomprendre ah te ya mosusu kombo ekima ye te, nalinga ya ye, ye moto ayemba, esalaka bien. Nalingaki ntango otunenga maona bani nanga oyemba. Eyimba na oyimba. Eloko nini batie na motema mpo lelo koma boyenga e? Ne quitte jamais celui que tu aimes pour celui qui te plaît, mon amour. Motema na ngai ezoreproche nga, nanu nasepeli te. Gi bokopolo ya Denis, kotisanga ntina ya destination ya elengi, nayoka bien. Héritier Mokubara e ngai ngungi ayembaka na ye bien, melodi na ye mato eyi na ye lila pika rami mayumbu Géri Mbala. Chéri, ocompare présence na nga na ngungi, mon bébé ambassadeur vote singa. Présence na nga auparavant ezalaki diamant, lelo ekomi obongwana. Mama e Alexi Mfumunti Kibokopolo na Ngwanzu, Polidor Lofaka, Kolpa Dikunzi, Héritier Mokuba, Merlin le Prince, Shagi Musau. Okutu vocal oyo bato bayebisinga nayembi yango tellement trop, malgré eza yanga, mais bato babi nayembi yango trop. Soki nazalaki ata courage, nazalaki ata millionnaire, nazalaki ata moto mbongo, nazwa ya ngai. Nazalaki ata courage, mbele nazwa Claude Wonga, ozala wanga wa motema ye. Présence na ye, ezaleli na yo ekamwisa ngai, basekaka moto te na mokili. Merlin le Prince aloba, tala ndenge nakoma kolela. Gachel Kisoka gile omeonga dei totoko tonto lukwikila. Freddy Ndongala irlandais. Blanchard et tous en Amérique Roro. Guilhem Vakala Charlie Mbocharana eh Amelia Luzolo Ngalibaki Emerance. On comprend. Félicitations l'artiste. Voilà. Donc baline na ba deux wana bo nde mona ba Serge Mabiala eh. Ou bien yo za moi léger, ya za moi lourd. Ba bima liboso na nga. Mais biso nyonso toyokaki bavie na biso bajengaka, toyokaki bastino mubi, toyokaki baredi ya mis, toyokaki baking Kester Emenea, nde basalaki babiso. Mais yango tokutani sikoyo na terrain, mpo nga na bakisa mpe na vie na biso général Defao. Ye mpe na D. Na kati wa grand deuxième voix, grand D. Yango sikoyo omoni bato wana basali ke tozala à peu près, mais sozoka o de Gaulle oki ye Serge Mabala. Modogo ya Barambwa. Modogo ya Barambwa aza mpe na ligne na ye. Bango bashiko bayembaka libaya, bakendaka kuna ba eloko nini nakoyembaka modogo neti par exemple na na nzembo mo abisaka voix moko ya kilo mpe boye. Ye azalaka na mwa voix moko ya kilo, hein? Nga mpe bakilo wana ezali, mais ekokima kaka parce que na boxe soki osengi abando kata kaka komba, kasi bitumba ya bolingo, ocomprend? Donc toza na bamélodie presque nyonso oyo bato basepelaka koyoka mpe koyemba. Tozalaka tosalaka effort ya kobimisa yango quoi. Dege olobi otangi ba deuxième voix, mais otie président te. Jésus de nyonso ata deuxième. Te ya Noël Ngiama Werrason. Ya Noël Ngiama, bango ba baguide, ba baguide, bavie bapesa biso goût ya koyemba, bavie na so bawenge bapesa biso to wenge esali biso. Biso toza bafanatique ya wenge, bafan na ba Jésus de nyonso te. Yo fan nyonso wenge kaka. Wenge BCBG, Wenge Musica Maison Mère, toza bafan nango, toza bafan nango, ocomprend? Voilà. Nde toya kosala mosala na Wenge Musica Maison Mère, toza ba Jésus de nyonso, toye nde boulot, toye job, toye kopala. Eza bafan, bafan na ba Jésus de nyonso baza nano bagamin, baza nano moke. Bazokolakola. Papa mpe baza, balingaka Jésus de nyonso. Mais moi catégorie mo boye. Catégorie na bango baza nano bagamin. Biso oza daya bavie, toza ya mikolo déjà, tozokende, toza baresponsable, toza déjà, toza nde na kopalar nde. Voilà, donc merci beaucoup de Gaulle. Tomeka mpe kosola bato lelo boye, bafan na bino kaka na bacommentaire na baémission: Ferre Gola grand chanteur, mais par rapport à boulot, on dirait comme si ezokolala ndenge toyebelaki eza su lelo te. Bato bazokondamne plus bureau. Soki lokwa ngai nayambi yo, okoki koexplike bafani na yo soki lelo boye bango nde bamonaka Ferre Gola aza sur top te ndenge azalaki, eloko nde ozoleka na kati ya J7? Non, eza top te, eza kokita te. Omoni, bafan bazalaka trop exigeant. Bafan biso toyebaka ndenge komaîtrise bango, quel que soit makelele. Tant regarde moyaki. Bafanda calme. Chanson ya pasi bongo toyemba yango te. Tenga kobaloba mosusu nayebi nanga te, eyaka pasi mobimba. Voilà, siko ntango bato toyebi nde tomaîtrisaka bango. Donc bafan so olandi bango, osali faux boulot, obisa eloko mo mbangu mbangu, basepeli nango te kaka bango moko. Eza mabe, ezalaki mbangu mbangu. Kanga matoi, esala nde mosala na yo, un point trait. Bafan na biso bozala patient. Par rapport à harmonie. Par rapport ya harmonie, déjà baclip déjà azo accéléré, déjà akomi da mosika, auti da Guadeloupe, asaleli bino l'essentiel. Akoya na suite awa, biso toyebi ndenge tokopesa bino message ke po akoyebisa biso de Gaulle ou bien bamusicien boye bake autant de jours, le date tel, mois tel, tokobimisa harmonie nde tokokendela bino na bandenge wana. Epo tie mwa tube ubu alu otiaka bavocal. Kuna biso toza toyembi te. Eza album ya prise. Album ya Jésus de nuance, biso toyembi na dynastie. Na dynastie. Na dynastie sikoyo boyoka ba: C'est toi mon oreiller qui me soutient dans les jours de mes sentiments. Zungu Blanco Monument, Yvon Foukou. Un vrai couple, c'est comme Tom et Jerry, Papi Kachunga. On se taquine, on se bat dans Clément Sikila, Dédé Armani Suisse. Au final, on ne peut pas vivre l'un sans l'autre. Papi Sapo, chef de ville. Papa Nevane, na Elton, Lasconi Mbunza. On comprend? Wana vocal kaka. Au vocal. Na nzembo nani? Wana eza na nzembo toyembi Shiko Mabele Mami. Aha, les grands opérateurs économiques. Voilà. So tokei na koto mosuku toyembi Alita Chamala, oyokanga na ye na Mama Sidoni abota ngai, apesaka nga nkombo Matima. Bolingo echange ngai, ekomisanga malela Jino Sele olande noir. Bolingo na kofingo mabe olembisi. Alita Chamala oni esukisa makambo ya bagere ya bolingo ezalaka te. Yango l'amour ezanga ba limite ya torture na mitema ya bato. Dadu Mengi, Gabi Dubile, Sandra Antonio oyeba oh. Nandimi nakufa nafane pene na yo ke na vivre sans bolingo alita. Système d'exploitation ya bolingo na ba soucis. Mais nzembo wana sina yoka ngo deja. Ouais, bato deja bayiba deja mwa ndambo ekeba echange makambo. Ah, Ndenge oyoka oh. yango eza su bongo te, programmation echange eza deja na trap deja, musique trap deja ekota na kati, mais toyembi yango rumba. Ah, oyeke namoni ba savoir mosusu yo fiontoli na nzembo, mais motu moko abeta sifflet. Voilà, oyo akenda. Ezaka ba style. Eza style. Eh. Na nga nayoki na ba bilengi na ba Eh. oki na moto yango Eh. nga nayembi na ba vocal. Epuis fetoli bolingo ko. Eh. Bolingo elekisi. Voilà. Oyebi boni bakufa mpona love, baboyi okende changer no kaka. Yo bando lela lela nga na telemi yango na finga yango. Okomprendre? Oyebi la révélation na vani nazo yamba artiste ayebi mosala esalanga mpe esengo. Mosusu toyo nayoki sikoyo sentiment na kati. Eh, oki Balia sentiment. pilipili na kati ya love. Oh, Eh. eh, loba na teyebana parce que esali nga esengo. Ozanga mbongo ekimisaka nzela ya moto niongo ewumeli po peut-être akoki kosambwisa yo na logique iyo nde ebongaki kodevoir na bolingo no na bozoba ya bolingo iyo nde oemilie nga la digal vanda ya diva tosha mvumbi le boursier soki na yo kaka Blanchard etosha apekisaki ngai mokolo nalalaka libanda nakufela bacaresse na batinela molili awa mpe bakuzu moins cher baflate etulaka ba bizu ya Gabi Mbuta mwana muzombo na diga ano mwanga Dadi Mavungu Vungule Ambrose au Japon de Luxembourg Christian Bompate Paris. Donc écoutez bato omoni nde impoli, eh. Te eza obeti impoli. obeti pesi ba basine mo bondire. Kasi omoni bato fo bacomprenaka, ozo comprendre, fo bayokaka message eza te nde oyokaka message yango boye tobimi na so baimpoli, c'est vrai, mais petite fille mo aza nazwi conseil. Na Ta ya na biso ando kobima bazogangela zoyoka. Azwi conseil kaka na eloko oyo osalima na degol. Aye na kondo awa. Ah. Omoni nga na mibatela na ba ya bacoin molili. So joma omemi na bacoin te boye te. Fo ya pa famille, fo ya na famille. Voilà. Ocomprendre po ezala officialisé quoi. Donc ke totelema na bacoin lobo oya otyanga zemi na soki na sort ya grande sœur kasi encore mikolo bakuzu ntango na kuzu oke kaka secret 3000. Bosilani Facilité, mais na bango. chambre okei bazosengo 10 000, na 20 000. flat. Baflat mpe kaka te, flat kuta etula. Bahotel kuta mikeka. Okota baflat bo vide, bato baza te. Trop cher. Oke mpe na basima ndako boye bato molongo, mais oyo baza nango sikoyo baza nango te. Voilà. Azwi de secret 6 000, bazwi coin moko bavandi bameli basilisi nyonso na kati. Wana mabe to malamu? Mabe kasi yango na boyi ti awa mpe bakuzu moins cher baflat etula kaka ba comprendre. Donc voilà. Voilà, donc merci beaucoup. Donc vous comprenez les biloko oyo ekoya na dynastie, beaucoup découvrir yango savoir faire ya Matima de Gaulle, vous comprendre nini azosala mosala na ye lelo boso na ye koyambo mingi mingi parce que natali ba point de vue ya ba collègue na yo, natali façon na bango réfléchir par rapport ya ba propos ya le pasteur, parce que moi je le reconnais toujours tant que pasteur, pasteur Denis Lessi ou alors prophète Denis Lessi azokoloba par rapport ya Ferre Gola, ke Ferre Gola aza artiste musicien ayemba kitoko, mais toza na époque ya aigle ndenge aza bongo ye aza pasteur wario go bagolwa basila baza na eloko te. Ferre Gola aza local, Fally non, comme solo mosusu oyokaki bien te, Fally international. Ah bon. Amati su plus loin Ferre Fally mpo makambo oyo asali na musique, Ferre na asali yango te. Parce que babiloko nyonso tu wana boye, mais so oyebi Ferre Gola grand chanteur, moto akokani na koyemba aza te, bapale partout partout malgré mpo bapri bapale Ferre moso asala yango, mais abosanaka ya bova kotia piscine. Donc babiloko wana nyonso tu arapele biso wana émission wana pasteur Denis, voilà. Koyebisa Jésus de nuance atya piscine bacréer ta likolo omoni place totie studio ti. Basala likolo. Na likolo. Bana bando ya na se te. Te, piscine bongo ya la to namona ngo na Dubai. Donc moni vie wana nano oyebisi biso nano c'est un frappeur vie wana. Oh, mais nga na biso yo tala ye na TV te. Masa mosusu na nsima caméra ayebi ke totalaka pasteur mo na TV aescroke bato, aescroke ministre moko boye, ayebisi ye ke non, omoni yo fozwa lokolo mwa mosala nga naosola aye na Kabila mwa sozi, aye na Kabila mwa sozi ya ndeko ya Kabila mwa sozi akokana mwana Kabila le père jo wana mpena. Donc Kabila le père aye na ye o mwana Kabila ya le père ndeko ya Kabila oyo actuel. Eh, Donc actuel te, papa oyo akenda. Wana série wana azalaki Kabila. Ah, ok. Voilà, lelo aza déjà président sortant. Voilà. Mais série wana azalaki Un sénateur à vie. Sikoyo aza sénateur à vie. Voilà. Mais série wana azalaki Président. nanu président. Wawa. Voilà, nde ayebisi no président ndenge aza wana, opesa boulot ngai na ye, tala ye ndenge abolobeli mpa ya na bango kozwa mosala mpe biso mbongo. Ministre wana azwa ba-amere na ye, apesa ye, azwa bamakambo, apesa nzoko ya frappe. Oh. Ti baleka na TV, oyebi ti nde nde Molière bataka, Molière ataka te. Fia na leka na Tomona Molière. ye, eh. Nde bakuluna banini tosala ye mpe aleka parmi bango. Voilà. Siko tolakise, tobenge nani aza escroc. Bobenga un homme de Dieu, babi Nzambe alobi tikanga mona jili basali na ngai. Nzambe aza juste, nazo jurer devant Dieu ke tozomanke respect na volonté na Ya bino na te. volonté na biso te. Ye moko azoluka tomanke respect, puisque azomérite kozala azomérite tomanke ye. Ocomprendre? Jésus de Nias aza local, nga kutu Mati Dego na local te. Tovandi na ndeko na nga na se wana, naa na bavoice ya camerounais, naza na code ya Cameroun 37, nayebi yango te mpe numéro yango naza nango te. Atindeli ngai voice, azoyembela nga vocal na ngai ya Vita Imana remix. Vita Imana remix, toyembango quand? Kala. Kala, toyembango kala. Sikoyo camerounais, omoni ya code ya Cameroun. Voilà, plus Oza 37. témoin, plus 37. Azosala nini? Azoka banzembo ya Ferre awa, azoka vocal ya De Gaulle. Voilà, kata na Ozo po comprendre? YouTube. Sikoyo moto oyo aza camerounais, naza na numéro ne te, azokomela nga nde, puisque nga na De Gaulle na na Kisasa, naza local, 100 local. Po babi Jésus de Nias aza local. Aza local pena to na Congo kaka. Tondimi na biso siko nga De Gaulle plus que local, po Jésus de Nias leader na nga aza local. Siko nga mpena ko champion ya balocal, donc nazalaka na do Bumbu, tiangaka na Bumbu bien, toke Malweka, otiki nga kuna. Sikoyo Cameroun azoyemba vocal na ngai, ayokaki yango wapi? Donc Mais est-ce que vous avez problème à vérité ou bien un problème manie? Parce que ça fait ce qui combien Non, de temps? eza vérité. Bah générique tu dois rater kaka, tu vas quatre génériques ils ont raté déjà. Chanteur. Kasi bango banini na kati orchestre ya Ferre. Bill Eh. asali générique, eza Oh. te wana nde oboleli po Oh, qu'est-ce que ça ya nani Mati de Gaulle? Jésus de Nuance le patron. Eh. Mais bane basala neti nga vocal na ngai esali succès te, nga fona sala fona bake Jésus de Nuance. Mais bon, tu yo te, babaka ke no ba musicien ya Ngai Ferre. moko fona Orchestre ya Ferre. vocal na ngai, kati vocal na ngai esala succès, ezaka Jésus de Nuance. Jésus de Nuance akobunda mpo na disque mobimba epela. Mais biso, faut sala effort personnel mpo un jour otikala yo moko osala. Ezala bato mosusu basala baorchestre na bavocal. Voilà. Jani Pacha asala vocal na asala orchestre na vocal na ngai esene. Ta mambo zo muta leader yo zana lu ba pesa na ba ordre, mais ya zo pesa ba ba ordre, mais tando zo buke na émission. Te, nabuki ete Eh. batie na clip ya vocal na ngai, epesa ye makambo, asalelango orchestre. Azaka visionnaire. Toalaki ne jour wana, toalaki ne dernièrement na Lemba, petit frère na biso toaka na ye. Bien que président. Nga nakobenge président te, ye abengako chef, mpona ye chef na ye. Kasi ye aza président parce Naza que président, nayebi ke naza chef na ye. Ah, ok. Quand wana de ocomprendre. Eh. Donc po orchestre mosusu na ye ya niveau moko te. Te, ye aza nanu a mwana ka ya Ferre. Voilà. Ye aza mwana ya Baza Ferre. bana ya Jésus de Nuance, bazodéfendre mpe biso. Voilà, kitoko. Voilà, bazodéfendre Jésus de Nuance par rapport ya makambo, mais Mais oyo tout pasteur Denis adoloba, bato akomona c'est comme si aoloba nika bavérité ya Alobi vérité te. Ah, eya Alobi baloku vérité te, akosi. Akosi. Akosi bon, akosi ye. Succès Wera asala ngo, ye asala Ok. abude na bawera. Abude Wera kutu, donc abude aotala te. Succès Wera asala, Denis Lesi asala lelo oyo abeta na stade. Ki moko alobaki yango, andimaki non, aotonisa su plainte. Aotonisa su te. Eh, Ayebi po ke abize trop. abi YouTube ekoma, donc Te wana aotonisa abusé plainte. trop, abi ye moko abi deyaka abusé trop na mikili. Eh. Donc agafe trop tellement. Eh. Donc moyen bato baya lisusu eza te, mpo abimi escroc na niveau moko, donc escroc moko nayebi nde nakosignifie ye te, ocomprendre? Alebisi bagaulois, abi bagaulois baza na problème moko, likambo ya artiste na bango, bayeba kopesa coup de pouce te nde bawario basalaka. Ah. Eh, ye mpo mona yango, toremaka yango teke no bagaulois, bagaulois baza un peu lent na makambo ebele. Na makambo wana te. Oh, mais oza gaulois te, oza moto Nga naza affaire. musicien, nayebaka nga naza chanteur tout court, donc Oza gaulois te, oza gaulois te. Na gaulois te. Oza gaulois te. Eh. Omer oza Fan ya Jésus de Nuance. Nde ba bagaulois. Bango bagaulois. Yo oza fan ya Jésus de Nuance te. Mati de Gaulle. Fan ya Jésus de Nuance te. Chanteur na Eh. orchestre ya Jésus de Nuance. Eh. Nayaka cop alar, nga nayelaki cop. Eh. Biso osala cop alar na Jésus de Nuance. Jésus de Nuance azwi 10 000, apienga 200 mo 300, na sauve nango. Ok. On comprend? Eh. Eh, nga part na ngai yango wana. Donc bafan ya Jésus de Nuance, boyoka, babiki boza lan. Alobi na bango ko mpo banda bato tomona na YouTube. Eh. Mpona bayoutube, Ba iTunes, ba Spotify. Tomona yango même na YouTube ya nani oyo ya Ferre. Regarde moi na félicitaki bino, boganiaki mpenza makambo. Acoustique, na félicitaki bino, c'est bien. Na générique mpe na un peu de félicitations. Un peu. Ouais, il faut le dire. Voilà. Un peu de félicitations puisque namoni mwa bavie na bino eyaki un peu rapide, mais toyoki nde balobi nga te, nalobi bango balobi, mais nga nayebi ke bobundaka mpona artiste na bino azala propulsé, azala likolo. Nayebi nde bosololaka, nalandaka, natalaka na bagroupe nde bosololaka, nazala na temps koloba te, mais nayokaka nde bobundaka, nde bobebanaka, nde bozalaka makambo. Voilà, c'est ça. Voilà, Matik Degot, ok, so malé malé mpona kochute affaire ya ndeko na biso oyo azalaki directeur na orchestre na bino, Vasco Mabiala. Lelo ose retrouve na prison ya Makala, mais ngai nayoki ke no moto akangisi eke eza kaka ancien collègue na ye mpe directeur Blaise Polo moto akangisi. Est ce que makambo te eza ya solo? Te, déjà moto ya makambo wana te. DG Mpolo amuta makambo wana te. Bafane kaka nde bakozwa justice to mpe na bafane, bato mosusu na baparke wana mpe balingaka Jésus de nyonso. Voilà. Ntango ozodénigre, atali image wana mpe obwila yo, eza ma Est-ce que Ferre akangisi oyo eza direct? Aza na Guadeloupe, asala baclip na ye. Sikoyo wana Côté ya mwa précision, parce que bato bakatokaki no Ferre moto akangisi. Tokamwa nana akangisi ye. Bozoyeba te. Ntango esikoke mutu, donc makambo na ye, donc c'est ça, makambo na ye kaka, donc nayebi te. Voilà, merci beaucoup. Okunda kimi ele mwa coaching te, bacoache déjà ke koloba te mpo nde obwaka ngo voice na ye te. Donc mama Lidi Shipa, famille ya Vasco, vraiment famille Vasco aza ndeko, tozalaki na ye, tokamoi na mosala, mais toza famille, mais toyebi makambo wana te. Donc ntango mosusu asali makambo ne, bovérifie bien. Ntango mosusu makambo eza na kati, donc ye moko ayebi ndenge ako se défendre. Ntango mosusu makambo mosusu ye na bacc, mais makambo mosusu wana vraiment nayebi te. Maintenant, Ferre Gola asala nini, featuring na Maître Gims, ezocontinue kaka masolo yango ou bien moki dayake non, ekomi nango daya kolala? Te, elali te, eloko moko elali eza te. Bazela, bakoyoka disque na bango Harmonie avec positivité ya makambo tu oyo bayoka, bakomona ngo. Bafeaturing eza ya banani na banani? Mponaki Maître Gims, Dadju te, oza na kati orchestre Ferre Gola, eloko naomona Ferre te, naomona daya ozo représente. Artiste bayebi ne na Guadeloupe, nga nayebi ye te, nayebi kutu ata kombone te, mpo naza mpe doué ya makambo wana, bamusicien wana, bauste te, bacak cak, bamusike nanga nayoka, nga yokaka rumba, nga tunanga balwambo, tunanga bawera, banani, nga mona naza local, nayokaka rumba. Wera asala rumba? Makasi. Rumbani odemba, barumbani. Osilisi présence na ngai, mwanango oyo igwe. Mwana rumba. Ozumbeli ngai ebele ya ngambo, lokola yokei okopesa nsango, faute na ngai te, faute na yo moko. Yo vie yoka nde ayimba sira Wenge do premier. Vandisi pe. Premier mutu vraiment tiaka rumba na Wenge, ye vie na biso. Bato baya bajibe, bayaka banzembo basebene banini, mais ya tiaka nzembo ya rumba. Kii na biso mwa nostalgie mpo toshite na biso mwa banostalgie kaka, toyoka mwa bamawa wana. Kuna epai ozali, Pichu Kifaya, bolingo oyo ezanga misoro, jani nakotala nani bonga mera mafuta, kotikanga te na maboko ya baparisien. Toki kalaka. Wana bilo ya kala te. Kala ko wana toki Serge Mabiala. Yoka susu. Oyoka, yoka, yoka mongongo na ngai kobelela. Wana ya melodi ya mama, nasengi libonza. Bailo kanto. Oyanga yango, oya ngai maloba moke wana watoki epi na soredi. Nayimbeli yo nzembo oyo lari ezali seli te ya mpo na yo, lakisa ezaleli ya mwasi ya libala o HPC epusani. Nayembeli yo nzembo oyo lari ezali storia ya vrai ya yo nanga, ndenge osalingo kosala mpe basusu eza motindo na yo. Mokolo koyokanga na we, eske yo kozala ntango yango na Ah, le vieux king. Eske yo kozala nsango na nga na matoi mayo lokola mopaya e na oyemba boye. Ah, ah, oyemba bien. Parce que ozalaka pressé ou ozalaka prêt? Parce que koyemba no na savoir na yo, Nazalaka pressé. Okomi mpe na ndenge mpe ya baleader déjà. Prêt, mais nazalaka pressé te. Nayebi ke temps ekoka, po moi so pressé, temps oya oleka wenze. Ta 2021. Non. Ta ntango obandaka na siko mapa abima na, abima na age nini? Nsima wazekwa, mokolo wazekwa, mabima na nsima wazekwa, donc Ngenge ya moto etalaka mokolo te, etalaka mpe année te, donc mokolo opesa olia kaka. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Tokomi vraiment à la fin de cette émission. Nasepelaki nango baperceptible na yo mpo baprojet bolobaka te. Mais bato basatana nini na Mati de Gaulle? Parce que 2021 oyo tobandi yango, bacorona epai, bacouvre-feu epai, bamatoyoka mpe kalami te, bakoso mpe bakoconfine. Yo mo ntango ozomona na mosala na bino na ndenge monde ezokoévolue, omonaki bosala yango mpena bien? Tosala yango bien te, badifficulté eza ebele, mais tokende kaka, tokokoma po bato tozosurvivre kaka. Donc soki oyo akufi alongwe, mosu abakisami. Obeli, opemi, okufi, olongwe, eza problème te. Donc tozokende kaka ndenge kaka Nzambe akokumbela biso. Oyo tokokóma, tokokomaka. Oyo tokokóma te, toleki bango mpe na eloko te. Donc Nzambe merci kaka to. Par rapport à choix multiple, moi 5 ans, bandeko no ya bajeune basala deuxième voix oyo appréciaka, baza banani? Il y en a beaucoup. Naoka Olivier, naoka masa mwa epa Wera Michigan, naoka petit frère na mona BCBG, babengaka ye, akanga baloti, balingi bapembe boto. Nga mpe nga bato alakwa babram na banani. Bino Bram ayembaka balika. Te, nga batuka babram badindi na ye bauti batika na yango te. Sera babram bade ya solo bazalaki te. Bazalaki te, ok. Bazalaki te, mais toke na se na bango wana, petit na biso wana babengaka Kombo ekimi Joski e quatrième. Bien, quatrième naki tie Rise, esili nango. Tie Rise nini? Rise. Rise oyo abino. Ya biso. Donc bosikaka deze ni baye bobeta de na orchestre. Toza na Chiko, toza na Sika, toza na petit mwa Ndelka, mais natie bango nano te mpo basala na eloko te. Moni na Congo faut yo kuna. Oyebi ke nalinga bana Wera na bakopa Wera bwaka mystique. Basali na eloko, sala eloko nga na koyoka yo. Ah, tu ayembi bien. Oningani mpe. Malgré tosali succès te, mais yemba de bien. Ok. Mpona na bamosusu batalaka succès. Neti yo osala succès te, moyemba bien. Succès eza koyeba te. Yo osala succès te, moyemba bien. E nga bavoka nanga ekanga oyo moto, bavoka nanga eyebani. Wana succès mpona moi bacaméra ebele bazosala. Boye eza nango succès te, po eza makambo mosusu. Voilà. Oyo nayebi oloba, nayebi nde koloba nga mona miyebi. Voilà. Ve nanga Ladi Galvanda ya Diva. Merci. Nalingaka boye so tosolola. Donc ya Thierry Gola na Paris. Donc Jésus de nuance, moto ya moto ozelaka misala, biso mpe toza na besoin misala wana mpo biso mpe tozala bien. Voilà, toke na papi bon, papi bon, Christian Bompate ya Dede Armani, ve nanga Dede Armani Switzerland, Fredi Maele Suisse, Gino Selo Lande Noir, Bernard Cavali, Papa Yoji, Tati Vita ya Gabi Dubi, ve nanga Dola Nzimbu, Emerance, Emerance Ngalibaki, Emerance la Brazzavilloise. Donc très mbote, bambote kitoko mpa na mama, mama Nelly Gola. Donc bambote ebele, mama Marie Makiese, y en a beaucoup, bato aza ebele, tonton Lupukila Mantiale, Francis Woisonga Mbeli, Krit Diambu, Sandra Antonio, mama Angèle, Amelia Luzolo. Donc bato tout balingaka Mati de Gaulle, bambote na bino. Ve nanga Tosha Nkumbi les boursiers. Les boursiers. Tosha Nkumbi les boursiers. Ti sikoyo nazo déranger, donc ayebisa nga na déranger mpona mamo fala botelanga moke lobi nakoke feti ya Mostafa fa bala. Etosha. Mbongo yango ve alaka nga jour wana otya, mais naozela ti sikoyo nao déranger na WhatsApp nango ver oyamba te. Ebisa yango na rappele, mais Tayambaka na pokwa moi. Te, na pokwa Lambert ekanga ti moto wana obwaka nga samedi ekoma mabe, c'est juste faux. Voilà, pesa numéro ya contact oyo. Tosha Mvumbi ya Asu, Grâce Mutombo, Nzungu Blanco, Monument mokonzi ya Bourges, Trésor Boulankai ya Igeti ya Mele, la Turque Noire, Momo Kifu, Momo Kifu, bambote ebele. Yvan Fuku, très très puissant pour Mati de Gaulle, bambote ebele. Ya bwaka matango déjà, zwa mabanga déjà na ndenge ya lisolo. Tonton Tunga Transport, y en a beaucoup, bato baleki nga tellement ebele. Numéro nanga contact eza plus 243 81 24 78 695, plus 243 81 24 78 695. Soki nalobi mabe, ba excuse nga vraiment, mais Boloba mpo bosenga pardon na suka emission. Te, nalobi nga nayaka mabe so motu moko azodéroute ndenge pasteur na so adéroute vraiment na Esenga mpe kobengeka pasteur te, esenga mpe kobengeki pasteur. Pasteur, mais ateya, omoni ke mikolo oyo fo azongela église ya, omoni totyaka banderole ya Werrason en concert. Ifa koma nini? Konga banderole wana Wera sundoli, ye azwanga akangi na baeglise, asala ateya bien, mpo soki atie kaka etongi église ka ndenge bamutombo batongi, bato baoya te. So bamoni ndako wana faya. Pasteur wayo. Américain Warrior. Pasteur Warrior. Voilà, merci. Américain Warrior film akala. Natala te. Ah. Voilà donc, euh, merci. Donc, euh, le plaisir est partagé. Je crois que vous avez une émission par rapport à ce que Tolobeli Awa. Donc, euh, tout ça, c'est polémique, mais on a essayé un peu de faire à notre manière pour que tout se pesaka, bino, bota, biso, de partout. Voilà, tout est bien qui finit bien. Je dis merci beaucoup à Guy Soloy derrière la caméra aussi. Merci beaucoup à Moïse le prof na montage à Kolambaka, à mon vieux, hein, donc. Euh, moto maître donc euh, nalingako mingi babi ado senga maître sengi depuis la Suisse merci beaucoup na bino tout nde bolingaka jema ebele le gros bébé de la presse congolaise mon vieux Odilon Mampuya na peso bambote on se retrouve prochainement c'était moi le gros bébé bye bye. Congo Victoria TV ya biso moko eh, tolanda tozuwa ba news eh. Congo Victoria TV ya JB Kumalota le boss tolanda tozuwa ba news eh. Bana poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde. Congo Victoria TV ya biso moko, ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur. Check.